Chose, bato nde baenviaka biloko na ngai, parce que ngai naza makasi na kozwa bamusicien, koformer, kocoordonner bango. Naza makasi. Et puis soki musicien aye, efa komaka propre. Ntango bango bakolula ye bongo, ali bazidi ye mpe. Ntango akóma kuna, moi mpe na bazwa ba 4000 francs. Adolphe Dominique. Nyonso en famille. Eloko wana efokaka présidence de la République. Po individu eza mwa pasi. Eza mwa pasi. Mosolo mpe akokoka te, individu mosolo non. Yo moko tu vaux cher. Ah, po déjà neti jour yango fo nakende Paris, nasombi pièce, bapesi bambongo nyonso ya bapièce oyo bamasa bakolata. Bakolata. Nga mona nakesombela bango mbongo oyo baproducteur. Oh, yo sombela bango. Nayebi batai na bango. Oyebi. Nakesombela bango mpo na boyo akesomba boye rate. Nga monake nasombeli bamasa, beta mambongo. Oh. Ya lokwa Viva la Musica kala nde bazalaka bango tu wana. Viva la Musica na bato to boyebi na bawanganaka. So ve bokulu producteur apesa bango, apesa ve Kester no King keyo so babilamba mpona décor ezala kitoko. Mabe eza wana oyo osengi makasi. Kasi te. Bien, bon, c'est un projet ya moto akomonana un jour, on ne sait jamais. Aye na baprojet na ye, esala biso bien. Oui, loba. Afuti motu na cachet na ye. Titi na Al Capone azwi cachet na ye, Tutu Kaluji azwi ekokota, motu to azwi cachet na ye. Onanga naloba, bobosanaka mpe misusu milo oka batiti na wana baekokota oka ba Marie Paul mpe mutu. Debanza London TV e chaîne na biso ya sireya o na YouTube, biso nyonso tos'abonner. Debanza de London TV, ngoya oyo ya biso, bokozwa bainformation ya sire, bokomona Jamaïka. Debanza TV avec de Brino original. Voilà. Brino e original, ayayaya. Debanza TV, bandeko, tos'abonner. Ngai Boss de Brino, yuka komba Boss, Boss de un Brino te, zéro Brino te, Boss de Brino de Mbanza London TV. Oui. La comparaison n'est pas raison. C'est ba chaîne ekeseni ti. On se compare na nani? De Mbanza London TV, chaîne ya non aligné yango, se compare na mutu te, esala mosala nango yango moko. As nakosenga bino bos'abonner massivement na de Mbanza London TV. Eza chaîne kitoko oyo bokozwa bainformation en temps réel. Napamboli bino makasi. Tala kaka de Mbanza London TV epai ya Boss de Brino ye moko na kilo ya kosakana te. De Brino babwakaka kaka, on ne sait jamais. De Mbanza London TV nde TV nazoyebisa yo, ya na bajournaliste ngai na kamwe kitoko makasi, bao basala baanalyse kosakana te, bacerveau elenda ekuba. De Mbanza London TV, abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Kitoko. De Banza London TV. De Banza London TV avec De Brino original. Voilà. De Mbanza London TV avec des Brino original. Mbanza London TV. Bachéri bazotale. Batokota ndako mama totala de Mbanzango. De Brino original. De Banza London TV e chaîne na biso ya sireya o na YouTube, biso nyonso tos'abonner. De Banza de London. Brino original. De Brino. Dimanche 28 juin 2020, mesdames et messieurs, bienvenue une fois de plus à votre émission Ziki Sabango Tranche Musique sur Canal Kin Télévision. Une émission qui vous donne les informations, en tout cas par rapport aux réalités musicales, s'il faut dire culturelles, de notre pays, la République démocratique du Congo. Moi, votre humble serviteur, le maréchal Laurent Fabrice Balsomi, je suis très heureux parce que vous êtes très très nombreux à nous écrire dans les réseaux sociaux. Po boyebaki déjà l'invité principal dans cette émission, l'artiste et musicien Adolphe Dominguez Tata Mobich, acoustique en live sur le plateau de Ziki Savango Tranche Musique sur Canal Kin Télévision avec l'artiste et musicien. Adolphe Dominguez Tata Mobich et son groupe, le Wenge Tonia Tonia. Je tiens à dire merci à Dieu pour le souffle de vie qui ne cesse de nous renouveler pour être à même de vous présenter cette émission. Merci à la hiérarchie de Canal Kin Télévision avec le professeur José Adolphe Voto pour la marque de confiance qu'il témoigne à notre égard pour vous présenter cette émission. Et je chute par la grosse équipe technique dirigée par Serge Makoso, M. Simbi Amavinga, coordination technique, Samson Ilunga, Soulemboyo, Serge Nkwilu, Rodi Loua, Djokou Parbola. Mesdames et messieurs, c'est la grande équipe technique qui va vous tenir compagnie pendant 90 minutes dans cette émission Zikisa Bango Tranche Musica. Alors, on va très vite aller avec Bisso. Donc, on va parler avec Sankara de Kunta par rapport à la sœur Ruth Misamu. Sankara, bonjour. Oui, bonjour Laurent Fabrice. En tout cas, merci. Omoni, ntango namonaka banzembo ya Nzambe boye, inspira nga vraiment, esali nga plaisir makasi. Omoni, lelo sœur Marie aza te. Ndenge balobaka ke Nzambe akenda, matikelaki biso Saint Esprit. Donc sœur Ruth Misamu aza vraiment Saint Esprit. Namoni eyembeli na ye, donc eza vraiment donc yaya Marie. Et puis omoni mwana alati kitoko na beauté, ezolakisa ke Saint Esprit eza kati na ye. En tout cas, félicitations à Ruth Misamu, parce que nzembo ya boye, bato basomba yango ebele. Yango moni vraiment, eza vraiment plaisir makasi. Ebimi déjà? Ebimi déjà. En tout cas, namoni yango déjà, eza déjà, bato bazosombasomba yango. Et puis kaka ntango ebimaki, bato basombi yango mbala moko de 1 million d'exemplaires. En tout cas, merci et puis félicitations à Manix Chimpuki oyo aproduit. En tout cas, tolobela sikoyo makambo ya Le roi de la forêt. Ya le roi de la forêt. Donc lelo ndenge eza boye, Werrason, roi de la forêt, programme na ye, tout d'abord asali nzembo ya coronavirus. Nzembo ya coronavirus, bato nyonso basalaki yango, mais leader d'opinion nanu asensibilisaki bato te. Yango moni Werrason asali yango suite ya grâce ya ye moko, son excellence Jolino Makelele, po amona ministre, amonaki mpenake non, en tout cas bato bayembi, mais mpo mama moko ayoka mpenza, mpo bato bandima te ke corona eza, il fallait intervention ya Werrason, roi de la forêt. Yango asali clip nango, ebimi. En tout cas, bato bokomona yango. Merci na son excellence Jolino Makelele. Yango namoni mpena pourquoi ozalaka beau gars et puis pembe. Pourquoi? Parce que oza intelligent, oza na mayele ya boye, eza vraiment kitoko. Félicitation, toza na besoin baexcellence ya boye. Et puis Werrason, roi de la forêt, akendaki so na banque de sang, asala badon. Don, fondation na ye exista banda kala, mais cette fois-ci akoka babiloko te, mais kobendisa makila ye moko mpenza, ake mpena donneur du sang, azwi wenge mobimba, azwi na babato, bamembre, bato tu bakotika makila na banque du sang. Tala geste ya ndenge wana. Et puis ye moko mpe babendi ye makila. Donc eza, c'est pas donné à n'importe qui. En tout cas, Werrason, merci. Leader moko simple, bakende kobenda makila. Leader mosusu akobanga, mosusu akozala problème ya santé, ekoya koyebana kuna. Mais Wera, babendi ye makila. Donc c'est ça d'exemple à suivre. Et puis quant à moi, Sankara de Kunta, en tout cas nde na boye, ce soir lelo nabetaki concert acoustique. Donc nabeti acoustique méchant, nasangisi banzembo, nasangisi nzembo ya mama Mbilia Bel, natie nzembo ya Werrason, natie nzembo ya JB Mpiana, natie nzembo ya Fabregas, natie nzembo ya Ferre, natie nzembo ya Riche Watanabe, natie nzembo ya bato tellement ebele na kati. Donc bato tu bakose retrouver. Donc nazolansa yango lelo na pokwa. Bake na page na nga na Sankara de Kunta TV et puis Sankara de Kunta officiel, bakende bakomona yango. Et puis na ba makambo na ngai humanitaire, s'il vous plaît, naza moto oyo nazosunga mpe bato, nasungi déjà babato. Petit na biso Matembele. Petit na biso Matembele déjà bazozwa ndako. Merci na Colette Nzinga. En tout cas, Enoch Bungudi bendaka yango. Donc en tout cas, Colette Nzinga, ntango tolansaki appel Ah, obi kombo nini? Colette Nzinga, ntango tolansaki appel de fonds, en tout cas aza na fondation na ye, le Dieu de Moïse, asali biso don ya 1000 $ à travers fondation na ye. En tout cas, merci na mama Colette Nzinga na Suisse. Quant à moi, nakopesa mbote na le chouchou de tout le monde, Adolphe Dominguez Tata, et puis joyeux anniversaire na Eric Mandala, le docteur des ignorants, et puis Anderson Yimbi. Nabosani te papa Richard Muyege. Angels Mas lokola Adolphe Dominguez aye awa, bato fo bayeba ke ye moto ayebisa biso tokolata yango. Moni nayaki. Merci beaucoup, Saka. Apesa dambote Elena, bambote mama Gigi Kuyenga, basalam. En tout cas, merci na bato nyonso oyo bolandaki biso. En tout cas, Merci beaucoup. Et puis bacondoléance na Charlie Balaka. Charlie Balaka, juste un mot, nani Makoso tira biso photo ya Charlie Balaka. Sankara Lekuta, 30 secondes seulement pour Charlie Balaka. En tout cas, pour Charlie Balaka, tobaka paix à son âme. Eza nzela biso nyonso, famille na bango vraiment, en tout cas topesi ba condoléances. Ba musiciens nyonso ya surtout Werrason, roi de la forêt, et puis ngai moko Sankara de Kuta, po azalaki moninga na biso porte parole. Ndenge ozalaka porte parole ya Marie Paul, lelo koma journaliste. Ndenge azalaka porte parole na biso, akokoma mpe journaliste. En tout cas, paix à son âme. Toza na makambo tokoloba te, loi ya nature. Nayebi ke ntango koyamba mpe le chouchou de tout le monde akopesaka ba condoléances, mpo talaka tata mobisi. Merci beaucoup. Voilà, donc Charlie Balaka tiraki depuis 2 ou 3 jours. Donc, paix à son âme, Charlie Balaka. Je crois qu'il est tout au long de l'émission dans le Belango, surtout qu'il y a des membre, il y a Union des chroniqueurs culturels du Congo, dont je suis le porte-parole adjoint, chargé de communication adjoint, toujours présenter ma condoléance. La grande, il y a téléchargement. Alors, chose promise, chose dit. Avant, on a présenté Boyo Rara Lolaka, Serge Kakoso. Nazonga bebe mwana ngele magalilanga mwananga oyo oso mwana ngele yaya na maike mwana ngele Fabrice Serge Makoso bobengananga maike ini moseni na nga ya polo mwina wapi papichoma ozil mawer na nga tonga ba immeuble benga na nga bebe benga na nga tata maître Jeba motema mpona oyo ye ya mabanzongo mawe mawe mawe. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Adolphe Dominguez Tatamobic, sincèrement, merci de nous honorer ce dimanche en direct sur Canal Kin Télévision pour la dans le monde entier. Tout ça en direct depuis Kinshasa, capitale de la République démocratique du Congo. Adolphe Dominguez, bonjour. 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 Oui, ben, Nini esekisi yo? Ah, Serge Makoso akoma patron. Serge Makoso na ngai. Non, vraiment, d'abord, merci l'invitation na yo. On a yebi ke bato bana kobengo akoya te. Bato awenge bateti. Ebele. Baboya koya te yango na bino. Nakotaki na quatrième chambre, Miguel. Nakoti na quatrième chambre, parce que ba chambre ya 4. Nakoti na quatrième chambre, na bandi otala balicha bayojo ebi mikolo. Ngabi te nasala bango plaisir bamona pièce par pièce. Po eza obeti pièce, bavérifie yango na internet. Donc vraiment merci. Et puis na profité napesa mes condoléances na famille ya bajournaliste nyonso. Dans la famille proche, il y a Charlie Balaka. Très bien. Vraiment, Charlie, c'est un monsieur que je connais très bien. Oyo aza na parcours molai, azalaki baporte parole, ingénieur ya son et puis présentateur. Donc vraiment, c'est vraiment un jeune frère à moi que j'enlève même le couvre-chef pour saluer sa mémoire. Son âme repose en paix. On sera là. Ok. Merci beaucoup, Adolphe Dominguez. Adolphe Dominguez, tozongela sap sika po yo mama bilamba ozotika kaka te. Tokolozongela yango nsima, mais parlons musique, comment évolue la carrière d'Adolphe Dominguez Tata Mobich? Non, carrière na ngai eza intact, eza well, eza très bien. Pourquoi nalobi bongo? Ça fait plaisir. Lelo nazalaki na bashela, balacoste, Balacoste. Balicha Shombo, baJafranco Ferre, baspinola Jatans, bazalaki ebele. Bango nyonso babala, bango nyonso bakóma na bana, bango nyonso bavie ebonga, bango to bakóma bien, bamisusu basala bagroupe na bango. Elakisi ke je pas semé dans le vent. Après toye kozwa deuxième lot. Tant tozwi deuxième lot, Wana génération Tony à Tony. Tant tozwi deuxième lot, bapeti bazalaki pressé ya kolia wangila. Koyake biso atoliaka pondo, bakote mosusu baliaka soso. Ntango bakenda, bango nyonso basila. Esalanga mpasi. Après toye kozwa troisième vague ya bango. Bango baloka babrésilien. Babrésilien. Moni quatrième vague ezali, ezalaka na Lubumbashi. Bango baza Wenge Toyota L Lubumbashi. Eza bapeti na nga bazulu. Bango nyonso baza. Moko mpe Dani akendaka kuna, nayebi te. Dani siko akenda na 5e. Oyo ezalaka na Kenya. Bango bazalaka bango na baprésident Washington, bango babetaka na baprisque, babetaka partout, batambolaka ba Dubai. Donc ça veut dire que j'ai pas semé dans le vent. Tu n'as pas semé. Donc nasalaki bloc moko ya bien. Lelo, on se dise la vérité, Adolphe Dominguez restera toujours Adolphe Dominguez. Parce que na plantaki bien, na uta na orchestre moko ya makasi. Lelo orchestre nyonso ezali, moto moto akosala vie na ye, c'est ça. Tu n'avais pas beaucoup de chance, Adolphe Dominguez. Ntango olongwe, ntango otiki ndeko na yo na Wenge Maison, mais obandi déjà tonatonia, les gens étaient un peu sceptiques. Mais lelo, le monde donne raison à Adolphe Dominguez par rapport à banzembo, par rapport à carrière, par rapport à banoza kobimisa, par rapport ya aura na yo. Non, mais il faut pas kofongola baparenthèse na bahiatus na bacrochet pour dire que non. Tu vois, séparation, moto ya motu atikalaki aza na bastyle ya banzembo na ye. Moi, j'ai amené beaucoup de choses, akenda mpe na beaucoup de choses na nga. Ça veut dire basalaka barumba na nga bien, banzembo na nga bien, oyo eza œuvre. Ça veut dire lelo soki okei na boîte, tozoyoka na baradio, tozoyoka partout, oyokaki banzembo ya le chouchou de tout le monde, Adolphe Dominguez, Cassis Clé, Papa Nada, les grands sapeurs, Bokoto. Talubwangi. Talubwangi, bakombo eza soki. Monte Carlo. Monte Carlo, donc na bakombo mosusu, papa, donc tout elakisi ke banzembo na biso lelo oyo kofani, oyoki Mona, oyoki Irene, oyoki Koko Martini, oyoki La Vie, oyoki Eric Mandala, oyoki Maike, oyoki Ariette Wamo, banzembo telema eza yele. Donc on n'a plus rien à prouver. Donc on peut dire que Adolphe Dominguez très content de sa carrière. Déjà na âge okomi nango ya carrière ya musique, est-ce que oza na biloko efaki kosala nano osala yango te? Non, on a tout, on a presque tout fait. Donc ozalaka na souci ke mosusu nasala chaîne ya télévision. Chaîne ya télévision mpe koma nango sango pamba, okoti kaka na TNT kitoko, ozwi kaka Serge Makoso. Abandeli oyo nyonso. Parce que studio toza nango na ndako, tokoma kotravaille na palais, tobeta baconcert, babiloko nyonso ya bien oyo motu to asepela. Tokenda baOlympia, baBercy, tobeta bagrande salle. Donc ça va, on a plus rien à Tokozwa image na Olympia na kati ya concert. Mais Adolphe Dominguez, ta particularité, ndenge oti oloba awa, eza banzembo ya rumba. Tu as presque ndenge King Kester Mela ando oloba, il avait des chansons anthologiques, c'est-à-dire banzembo ya Adolphe Dominguez etikalaka ti lelo. Soki ozwi bavoyage, baroko Martini, banzembo eza ebele, ba Irene Mokabila. C'est quoi le secret de la rumba mpona Adolphe Dominguez, tata? Bon, secret ya rumba, omoni nga mpe naza na bamanager lokola bapapa Jean Mosafiri, bapapi Choma, balemwe na Bilbao, bawili Ebonja, bayokozuna multi Japon, bapaul Mwina, bayebi ke non, style na ngai nalingaka écrire et puis moto ayoka maloba. Eza na banzembo mosusu naloba mosapi moko elokotaka sili te. Yaka José, tosangana, tosala famille. C'est pas pour rien Nzambe akelanga na yo, atiki biso ose, akeo likolo. Pourquoi toza ko garçon yo? Tata Mobiti, na kati ya intervention rapide, vraie chanson. Oui, banzela lokola Frida, banzela mino lokola porte alola. Donc naya na babiloko, bathème moko oyo anthologique. Eloba na nga, eloba na ngo vie na nga Kester, kasi nabete mpo na mémoire na ye ti. Ah, zwango. Zwa bon. Bandi awa. Bo viatielango makelele na niveau. Bon, obeti wango mpona ye. Nabetango mpo na vie so na likolo eye, pardon. Donc six fois champion du monde. Ok, six fois champion du monde. Donc, avec les rumba vraiment, bah, plusieurs rumba sala et marqua. Quelle est la meilleure chanson d'Adolphe Dominguez là? Ah, moi, je peux pas dire ça. Non, mais en tant que concepteur, Non, géniteur non, à je Banzembo. peux pas dire ça. Pourquoi? Parce que nanga moko naza na banzembo ya bien ebele. Donc mpona yaka mwa mpasi. Mais évidemment nayebi yo nzembo olinga, nayebisa yango yo olingaka Loba. voyage. Te. Oyo ete olobi nzembo wana erapelaka makambo ebele na vie na ngai, osaka na te voyage. Non, c'est Et puis ça. kaka nga moko te, bajeune ebele ya mboka au Congo, hein, cette chanson vraiment, ça l'air a marqué. Te, naza na nzembo moko nayemba Kinkole. Bon, bato ebele bayokaka yango na baradio, neti bato na ngo badidi Kelokelo ya keke basepelaka na nzembo wana, Wili Moshili mpe asepelaka na yango. Nayemba nzembo moko Kelokelo e nzembo moko Kinkole plutôt. Donc mobali ntango akomi kaka na mwa moyen, obi kaka baserge Makosu nde bakomaka na mwa moyen. Ntango akomi na mwa moyen, ake koluka mwasi ya pembe. Abosani ke mwasi na ye ya ndako aza mwindu. Aza mwindu. Oyo lelo basi nyonso ya mwindu bazwa pouvoir. Nga nakumisa bango. Mama. Ikoye na mwindu ya ngolo. Basi nyonso ya mwindu bakoma na succès. Ntango akomi kuna, abosani bana. Mais avant akende, atikaki mwa note na mwa feuillet. Akomi ke nakei, je viendrai au plus jamais. La dame s'est réveillée. Abi, ah, mais pourquoi papa akei? Atikeli ngai feuillet na table de chevet. Tala intelligence na sagesse. Ntango nazwi sikoyo, nabi, ah, donc aboyi nga mpona mwasi wana ya pembe. Mama mpe ekosala erreur. Ake kaka ndenge ezalaka na bagambela, bawenza bikeko, bawenze tu wana, bamenga bawenze, bapesi bango mbote mpo bango yaka neti minute oyo, bokoto bokoto, botika na kosala motu bazosala wana, bokoto bokoto. Bakoto po bokie soki babor na Ayi babo. Bonga mpe nayiba bor na ye, oza wa Waya bo ayi babo na yo. Bokoto bana omona ngo soki mbonzo aya bokoto wayambo mutu na ngai te, nga mpe nayiba bor na ye sundama. Donc toza Mais nayebi se mikolo, ah, wayamba afandaka kaka bi loka soko ayibi na mutu na ngai. Nani lisusu wana? Loka sokoko, napesi ye mbote na chance de la vie. Donc ozomona ke mama asali erreur, ake epai ya bato batekaka baproduit ya pakoli, akoma pembe lokola mwana mwasi wana. Sikoyo baninga bayebisi te ye aza pembe, apart pa aza ya nzela mino. Ake na kiseso, ake sasa nzela mino. Ntango akomaki na banga moyo, akuti vice gouverneur na biso. Mbungu Nero. Abine te, soki mobali akei, tia kaka na bonzambe. Papa mpe epai akendaka na suka azongeli. Azongeli. Mama, keba na badomestique bana koyeba lisusu te papa akendaka. Ozo comprendre? Jour mosusu, ntango papa asentir ke, ah, mwasi nanga akomi pembe, abengi confidente. Confidente ya mwasi na ye atindi enveloppe akaki na mwa eloko. Na mwa eloko na kati. Abi bozwa ndako ya sika, bazonga. Bobeta no tata maboko. Banzembo nanga yo. Adam Dominguez, on va clore le dossier de Wenge BCBG 4x4 na élément bako sortir la biso. Mais je voulais avant tous la image wana, zongisa biso na biloko ya Wenge 4x4. Ceux qui voyagent, ceux qui Rocco Martini, ceux qui nini, osala bien le rôle ba mission bazali awa. Bon, nga alingaki bon, beta na Rocco Martini, betela bango. Bakoso prêtage image. Rocco Martini, bonini olotisi ngai nzoto lelo na mpongi, olie te okanga motema tokozongana. Age paradis. Martini ya mama, ombula ngai te, conjoncture ya lelo esengi tosuspendre l'amour, sali ya ye conséquence ya lali ntango ekokaki te nga na yo tokabwana, bayebawelaki yo bakanienga na mosolo nyonso seponga nazanga. Tata ye komona Dolaren. Dolaren. Donc ye so moto ayebi ye kaka mbaso. Oh. Mais yo bobanga obimisa bango te. Lelo yango bango kaka bayibaka yo bango. Ils ont compris ces gars là. Ah. Mais lui, je suis avec lui, ça fait bah, 25 ans. C'est mon jeune frère Deko. A voyagé trop, mais azalaki nano chanteur te, mais lelo akoma chanteur, pour moi eza bénédiction. Mais bazwako bamisie mingi po. Sikoyo tunanga nini? Bazwaka lisusu te, bakomprena na bango moto ya mbongo na miziki aza te. Orchestre nyonso evoyageaka. Yo oyebakaki lelo mpena nakozala Nani? Bachaki-chaki batembe. Jimmy, en tout cas. Abima mpe. Abima. Ta bapeti to bacomprendre moko oyo, baartiste bazali. Ndako na ndako baartiste nda bayibanga ata basani. Lelo soki otangi bokesolo, bamisie nanga bazali. Bamisia tona. Baporte parole nanga bazali, banani nanga bazali, bato bana. Yo okosimba bango bien te alors. Mais bakoka mpe koyiba Jerba, Jerba mpe. Ah, maître Jerba. Lelo Jerba akoma na mwasi, abala, akoma na lupango na ye, asomba, akoma koya mpe olekisa epoile mpona nsima nanga, ata bazoboya ye na. Naloba oyo alingaki présentatrice na bijer babala akose makambo. Adolphe Dominguez, ça veut dire quoi? Réponds à cette question. Okoka koencadre bamusicien na yo te, okoka kosimba bango te, yango bakendaka facilement ou bien? Non, c'est pas gestion na yo ya bamusicien na yo ezalaka ndenge nini? Gestion na ngai. C'est quoi le problème? D'abord, on est papa et ses enfants. D'abord ça. Deuxième chose, bato nde baenviaka biloko na ngai parce que ngai naza makasi na kozwa bamusicien, koforme, kocoordonne bango, naza makasi. Et puis soki musicien aye, efa komaka propre. Ntango bango bakolula ye bongo, ali bazibi ye mpe. Ntango akoma kuna mwembe na bazwa ba 4000 francs. Adolphe Dominguez, merci beaucoup. TV pamba, moto ambongo na musique aza te. Biso tout toyaka bato tolo yaya. Voilà. Alors, Adolphe Dominguez, on va prendre l'élément. Mako sorti la biso et en rapport avec Wenge 4x4 BCBG tout terrain. Oyo Adolphe a explosé pe atia caché na ye etikala libela na histoire ya musique congolaise surtout na. Merci beaucoup, Serge Makoso. Donc Wenge Musica BCBG 4x4 tout terrain, la team wana nde bomoni: Adolphe Dominguez, Tata Mobitu, Werason de la Forêt, JB Mpiana, Papa Chéri, Blaise Eboula na suka. Donc ce qu'a été la belle époque, l'attaque chant du groupe Wenge Musica BCBG 4x4 tout terrain. Merci de nous suivre. Je salue monsieur le vice-gouverneur de la ville de Kinshasa, Néron Mbungu. De bonnes choses à vous, son excellence Mbungu Mbungu Néron. Bon dimanche à vous. De Brino original avec des Mbanza London TV à Londres, Bambote Belozo Landa biso. Tchekoli Mbambu, bon dimanche à toi. Président Brino Lubika, mon propre na États-Unis, Bambote Belé, Dadi Fagua, noble. Je n'oublie pas. C'est vrai. Oui. Ah, famille na ngai. Famille, famille. Papa Chéri, JB. Très familier. Blaise Boula, ingénieur. Naliaki na ye kutu mikolo na maisha. Oh, na Blaise Boula. Ingénieur, afakisa l'esprit. N'est-ce pas bien? Donc vraiment wana famille na nga, famille mpenza. Alain Makaba. Famille, tobenganaka prince ndenge nini. Nayebisaki prince oleki no ye na guitare, ye alobaka wa okomanga bitona niveau wana te, oyebani nzingi trop moto. Yeah. Ok, merci beaucoup. Loko la famille eza bien, eza eloko moko ya bien kla Wenge, mais tokosepela mpe un jour ata bobeta eloko moko ensemble, bobeta na Wera na JB. Toza biso nyonso en famille. Eloko wana efoka ya présidence de la République. Po individu eza mwa pasi. Eza mwa pasi. Mosolo mpe akokoka te individu, mosolo non. Yo moko tu vaux cher. Ah, po déjà neti jour yango fo nakende Paris, nasombi pièce, bapesi bambongo nyonso ya bapièce oyo bamasa bakolata. Nga mona nakesombela bango mbongo oyo baproducteur. Yo osombela bango? Nayebi batai na bango, nakesombela bango mpo na boyo akesomba boye rate. Nga mona nake nasombeli bamasa beta mambongo. Oh, ya lokwa Viva la Musique kala nde bazalaka bango tu wana. Viva la Musique na bato to boyebi na bawanganaka sauve beaucoup. Producteur apesa bango, apesa avec Kester no King keyosoka bilamba mpona décor ezala kitoko. Mabe eza wana oyo osengi makasi. Nalobi bien, bon, c'est un projet ya moto akomona un jour, on ne sait jamais. Aye na baprojet na ye, esala biso bien. Oui, loba. Afuti motu na cachet na ye. Titi na Al Capone azwi cachet na ye, tutu Kaluji azwi ekokota, motu to azwi cachet na ye. Onanga naloba bobosanaka mpe misusu miloka batiti na wana baekokota oka ba Marie Paul mpe mutu. C'est la famille. Ok, kitoko, ça c'est très bien. Alors, Adolphe Dominguez, tokota mpe na actualité, hein, parce que mikolo mpenza baradio ya Kisasa, bateva ya Kisasa, tata na tata. Naosala mosala. Tata na tata, nouveauté eza nini mikolo? Donc mikolo nouveauté nano ebimi te. Wana ezaka mwa baextrait tozobwakela bwakela bango, bazosepela banzembo bazoyoka. Na profite napesa mon ami de 30 ans de longue date, Eri Mandala, anniversaire na ye ezalaki avant-hier. Vraiment, là où tu es na Dubaï, napesi yo que du bonheur, prospérité. Donc vraiment ebele ebele ezala quoi. Donc tokobeta mpe mwa baextrait. Esala biso bien mikolo oyo, esala bien. Okangi baradio ya kosakana te. Migile Lisele oza wana, amitié toujours. Asoma na pirogue esala bambisi. Ezala. Love ezala mu eza love ezala mu. Ah maman, ah Jonathan Mutambala, avocat Mary excellent. Ate ya mowei moko te bakisaka menise kozala nzete ndenge bolingo na ekotanga na ntima zazodianse glomanyamo na ndima to na boya roi babele patience kitombwase conséquence okito na ndima na boya to na mibasola bilamba ya de. Eza love eza mu. Libala nyonso Kudo! Kudo! Ah mama ezala mu ezala love ezala mu. Mabiala oyo leka mabiala leka Serge Mabiala. Olati te. Merci. En tout cas, bravo. Tata, ngai so nayoki d'ici 2 semaines bazwi ata moko mibale awa na kokamwa te. Te te, wana makala te papa. Mutu moko te na mboka oyo à part franc congolais na dollar na euro. Toliaka trois mbongo. Sikoyo yo so ozalaka na dollar, biso mpe toza nango. Toza na euro. So ozalaka na franc, biso mpe tozalaka na franc. So ozalaka na euro, biso mpe. Sikoyo yo kozwa ye na compte nini? Ok, ça c'est bien. Alors politico nde album oza kopréparé na kati ya confinement, ozotravaille. Tokomi na niveau ya mabanga. Paul Bintu Musambania, nzembo ni kutu tosilisa yango neti rumba moko eza wana diro oyo nayembela Cédric na mwasi ne Nadege. Non, non, non. Toyoka na biso mabe eza te. Te, tosilisa ya bango yango nde tokotya. Ah ok, kitoko. Toyelo mosusu ya politiko. Ya politiko. Kitoko. Oyo ya ison. Isinga motema e olinga bundelanga bolingo na bolingo nabendelaki tolo e lelo bolingo ekomi ya contretemps ya iso na centrale omoni makambo konyosalanga omoni makambo konyosalanga. Merci. Merci, merci beaucoup. Fumu! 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 Merci. En tout cas, merci beaucoup. Tata, olembaka kofula te. Non, omoni. Motema yango ayezaka ndenge nini? Naza motu moko bien. Bato mpena Nzambe ayebi babiso. Nzambe mpena ayebi ke no garçon moko boye, Adolphe Dominguez. Yango ozomona bana baosala mosala. Donc loka yebisa bameka te, pardon. Bameka te. Oyo tuko mpena mbasu kaka. Merci beaucoup. Alors, toza image. Biso tobeta mbasu te, biso toza bato. Bato ya Nzambe. Alors, eh bien. Soko ye moko alongwe, ye moko oyeba sango matembele ezanga mungwa. Toza élément ya Olympia kala mingi te, mpo bamisusu ebunga bango ke tata mpe basigna livre d'or na kati ya Olympia, Bruno Artiste Paris. Tozwa image nango, mais je voulais que tobakisa so eloko moko te. Non, omoni, toza déjà na contrat moko ya États-Unis. Normalement il fallait fungama, nayoki président Trump satie ti badécembre. Si, si. Donc na makasi ya bacheri Mofila, bashadrak Mokendi Mokonzi, basere na biso, bato tu baza kuna, bamaike Mwanangele, bapapi Choma, bato tu bazobunda mpona orchestre, à part batanzanie, bauganda, epai oyo ye moko Ramia Misa komema biso, baberik Mandala, bagrand poete, tobetana nzembo, tobana nini? Ok. Mesdames et messieurs, Adolphe Dominguez, live acoustique, Zikisa Bango. Zikisa. Okoda mboka wuli Mushenyi. Mukendi Shana alonga elengi, nazonga epona yo metie, nazokupepana yo basentiment. Abeda Shur, Abeda Shur, yoka kolela tole mawa. Mawa. Mokendi bajalu bafanda mpenza Nzambe ebongi osala pili na mabijuli mesaka mosambisa na Paris patekidalo amantebe bakwentare osambama papitamba onamakelejo luakwe kile mokeni keni mpina oye silo bakoso otambama onako. Mawa. Tata. Yango la. Merci beaucoup, merci beaucoup. Maboko mpona bino moko eza bien. Adolphe Dominguez, bavoix naza koyoka na matoi na ngawa ya babon musicien mpe ya mboka oyo, nazoyoka mpe kifere kote oyo na ndenge ya mabe te ya tata. Nayebi te soki recrutement. Quand tu parles de Hervé Ferré, c'est mon fils. Président Ferré, bato tu bayebi. Donc Ça c'est très bien. Alors tozwa Olympia. Tozwa Olympia, bongo ntango tozonga toyembi Mofila, Thierry Mofila na États-Unis. Merci beaucoup. Alors Adolphe Dominguez, Serge Makoso, tozwa élément ya Adolphe Dominguez ewenge tona to. Namonanga nde bebe Chéri Mofila, lakisanga différence bolingo. Chéri Mofila, référence komba ya Kilimangero, maestro puissance Moïse Katumbi, ole Bintu Musambali. Motema na ngai etondi. Merci, merci, merci. Oyo ya Thierry Mofila. Oyo ya Thierry Mofila, donc bana États-Unis ozala calme après ba confinement ya States, tokozala kuna, ba fan club nyonso na State kuna bozala calme. Mais toutefois, on est ensemble. On est ensemble. Together. Together toujours. Merci beaucoup de continuer à nous suivre, hein. Donc, na salon Fimbu Tata, na Lemba Super Lemba, na Bakonto. Donc, devant Mounene baza kolanda yo na salon Fimbu avec Ekeji Yanza, ba petit na ngatu ba Mitterrand Puni Chikeva, Glodin Zazi Kadogo, Félix Presse artiste, Ousmane Dembélé, Orly Zeza, Adolphe Kunzardo, ba mbote ebele. Et puis na salon international na Matete, Meshak Mbanika, Patrick Mumbanika, Sheila Mumbanika, bambote na bino nde boolanda biso. Yves Maswa na Rennes, na France, bambote ebele esika boza branché, bozolanda biso. Et puis napesi mbote na mutu na nga moko mpe mutu na yo alobi yebisa tata Apinza ou matériaux durable. Oh, Apinza. Apinza ou matériaux durable. Mpe napesi ye Donc mbote. Tokutele kuna nzela asali biso bado ya mwa bapima banini hn bazoproduire bapima mystique. Ah. Apinza ou Donc, ya ya biso tata boza- mpe ya Apinza ou Yango pipi na moteke. Alors tata Bobich. Ouais, Laurent. Nayebi yo ozalaki candidat. Oh, mamwana ye lisusu awa. Te, eza carrière na yo, eza nyonso eza na kati ya vie kaka ti. Loba kaka tokende kaka. Esimaka te, toyebi makambo ya baélection yango ndenge eleka mingi ya oloba eza Omoni, te. Mais loba kaka. Ata ye congolais, nazomona ozalaka na posa ya politiki mpe mwa mingi, mwa liloba ezali ya koloba na mboka na Kwame biso. Nkrumah aloba soki olingi politike te, politike ekobweta yo. Oh. Fatshi Béton, ça va. Napesi ye mbote, mama Denise, napesi bato nyonso, bapoliticien nyonso, bave na nga ba Jean Pierre Mbemba, bave na nga lokola ba Moïse Katumbi, c'est bon, bato tout badéputé, mais biso oza bato ya population. Profite mpe napesa ve na nga Gentini Ngobila, ve yamba ngai ti nini yango doso na longwa naki ba vice gouverneur. Mbongo mbongo nero. Ve na nga ndenge mbongo abetaka forme kosala. Suka wana sapeur d'état. Nayebi sapeur d'état siko nga mondial. Voilà, alors tu as parlé de Fatih, de maman Denise, batutu balandaki na grande radio moko ya station ya radio ya monene na mboka na biso où tu as posé la question à la première dame, maman Denise Nyakeru. Avant tia commentaire, naza na besoin makoso atia yango nanu et puis tokozonga odéveloppe yango. Serge. Je réponds au nom d'Adolphe Dominguez, je suis artiste musicien congolais. J'encourage notre première dame, Maman Denise, dans toutes ses œuvres, les œuvres qu'elle entreprend au sein de sa fondation. Son œil est dirigé vers l'éducation, la jeunesse d'aujourd'hui pour un avenir meilleur. Coup de chapeau à vous, Maman Denise. Ma proposition est la suivante. Est-ce que nous, artistes et musiciens, pouvons nous aussi bénéficier d'aides médicaux comme vous l'avez fait pour les artistes comédiens? Oui. Ma deuxième question est de savoir, étant grandi à Binza Pigeon, est-ce que nous pouvons avoir le privilège de nous rendre visite ou de nous recevoir afin d'avoir un entretien par rapport à ces quartiers de Binza Pigeon qui vous est cher? Bien sûr, merci beaucoup Monsieur Adolphe Dominguez. Je suis ouverte, il n'y a pas de souci. Et toi-même, tu sais là où tu peux me chercher. Ah, Voilà. ah, Boyebani, mais ça, Adolphe Dominguez. Bonjour, bonjour à lui. Bonjour. Tata. Non, bon. D'abord, félicitations pour la courage, hein. Félicitations pour la considération. Nous avons le compte ya artiste congolais nyonso. Première dame peut à répondre yo, oyebi place au Rosa. Non, mais ça nga plaisir parce que boni biso artiste et musicien. Ezalaka kaka o Chaka Congo, ndeko na nga atambolaka trop, Chaka. Artiste en danger. Chaka oseka, atambolaka trop mpo na biso baartiste, mais bafutaka kaka na monnaie de singe. Yango ntango namonaki mama première dame, mama Denise Nyakeru Tshisekedi, mama wa yambo, ngabi te, intelligence mpe ezali, napose mpe question mpona basalisa biso mpe baartiste, parce que tomoni bacomédien, vraiment bandeko nanga bacomédien, mama kosalisa bien, c'est bien, nabeti bino bravo. Biso mpe mama alobi na mona ye mpona baartiste. Donc les artistes, vous restez là-bas, j'amène d'abord les documents. Bon. Après, ntango nakozwa apport, nabengi bino, nabengi bagrand frère. Non, ekoseka ya mama bien, nabengi bave na nga Josa, nabengi bave tout na bamaster tout na baleki tout. Soki biso mpe lelo tozwi 4 wana assurance esala biso te, toke na hôpital mwa kobela neti ve na nga Jano Bombenga, nakomema ata ve Jano. Ke na vieux Jano Bombenga mpo totikalaka na ye na baya Jossart. Ok. Question na yo otuni mama Denise eke mpe kaka na nzela ya maladi oyo eza na mokili, coronavirus. Baartiste mpe batiki biso lokola les saxophones Manu Dibango, lokola baartiste comédien Maître Paye, Moi-même, j'ai perdu Orlus Mabele. J'ai perdu ma sœur. Ouais, je l'avais dit ici, nalobelaki yango na Londres. Nabandaki sœur na nga, donc bana kini kutu ndenge toza na bango aso babime, fo bateste bango 1 mètre, barespecte yango. Oyo moko namoni oye na nini? Naye na masque mpo bango moko baza na selemba, bakenda kolia kote wana, moko akendaki Gombe, moko akendaki Sangani, donc batambolaka. Moi, ça fait 3 mois je suis à la maison. Donc 3 mois wana komilengela kaka. Donc vraiment bato bazolanda biso partout, na Njili, na Mwamba, partout, na Bandal, Kitambo, partout malade ezali. Toprotéger famille. Soki oyoki mwa bien te, kei kosala okepa baminganga. Aprofite mpe na remercier docteur Eteni, moto moko bien. Ministre ya santé. Na vieux na nga Suzi Kaseya. Vieux Suzi, vraiment merci. Tosalaki nzembo moko na baartiste, à part oyo ya ngai. À part oyo ya yo. Tosali na bani, napesi ye mpe mbote epai aza. Un bon dimanche à lui. Donc Tomibatela. Tomibatela. Ok, merci, ça c'est très bien. Alors, Adolphe Dominguez, tu continuer koyemba, mais on a besoin d'intelligence na yo, aussi la biso lecture ya musique congolaise, surtout dans la période oyo baleki na bino babimi ebele, baza ko oser, il y a des gens oyo bazo réussir nango, misusu pe moins. Moi, réflexion na yo par rapport ya ba jeune leader nde babimi ebele ebele. Non mais c'est bien, c'est bien. Moi, je l'ai toujours dit que biso bana Wenge tozalaka ba jaloux te. Tozalaki awa, tofandi awa, topemi awa, tobongwami awa, tozali awa, tofandi ka toka jour moko na batongitongi bandako. En tout cas. Ozomona ke Olela ye. Non, mpona kolakisa baexemple. Mpona kolakisa baexemple, asali eloko na moke, ayebani. Donc baleki na biso baye lelo mpo bango bazokende na mwa koswana-swana, c'est biso biso mokolo. Bakolo nango. Mais ça fait un moment namoni ke edose mo soko so banoleka 50 ans, ekoma fo mwa kodose. Mais bato misusu bazalaka mpona kotumbola bato. Donc baleki na biso baye sika, basala mosala na bango bien, mais babosana te basala baœuvre oyo ekotikala, et non tu fais un truc là qui bouge là, une année, 6 mois, esili nango te. Fo kotya eloko oyo etikali, et puis eloko na mikolo bakobina, baleki bakobina, esala bien. Olandaka mpe bango baleki yango, tu as quelques noms oso olandi baconvaincre yo na mosala? Bon, pour ne pas Frustré. Bon, nayokaka na ngai ba Innoss'B, nayokaka na ngai Blaise Mawete ye wana ti. Gaz Mawete. Gaz Mawete, et puis na oyo Cédric Lumbalunga alingaka mingi. Jeune wana nakutana na émission. Oyo ya ndenge nini wana? Bina File. Mutu na ye ayebi. Ah, mutu ayebi te jerba Bina File. Donc foni ke bapeti bazoya, eza plaisir. Baferre bazali, baFally bazali, baza ebele quoi. Baza ebele, mais ebima mpe on dirait bosala mwa bacamp ya Adolphe Dominguez, mwa bacamp neti Ferre, Héritier, nani nani, barata mosusu na yo bien na JB, misusu mpe bazalaka na camp. Non, bango to baza balengi na biso, balengi na biso. Ndenge kaka Eric Mandala alobaka, biso bakolo fo tolakisa exemple, baza balengi na biso. Lelo soki Adolphe Dominguez Parce que ngambo tokoka nga, soki yo musicien osalenga fier, ekonte nango te, ekonte te, ekokonte te, mpo soki tozongisi livre d'or, oza te. Même na ne oza te, même mputu oyo bamwa oyebisa okende, ngai nakendaki yango na 68, yo nano kuta obotami te. Chauffeur mondele azomema. Azomema wana chik na maternelle. Donc ekonte te. Vaut mieux yo oza yaya, respecte leki, leki mpe arespecte mokolo. Baza bawumbu te. Bravo mpona bango, mais kaka batya eloko moko oyo ekofanda, esala bien. Esala bien. Mais lelo Adolphe Dominguez, okozala prêt ya kosala featuring na artiste moko ya temps na yo ou bien ya génération actuelle? Non, mais moi j'ai fait beaucoup de featuring. Nayemba na Wera, nayemba na JB, nayemba na Blaise, nayemba na bango mpe nayembi na bango, c'est déjà bon. Hervé toyemba na ye, Fally mpe tosobeta na ye, donc Tu es dans les bons. Dans les bons. Dans les bons, mais oyebi ke mboka na poto bobetaka esu te. Nayebi te jour asuki okenda poto yayika. Non, nakendaka na ngai kobatama. Okendaka na yo kobatama, ok. Mais moyo obeta opreste. Obata ndeni bokoto alingi tobeta te. Non, mais baza Mais bozo démarché mpe te ya Adolphe Dominguez. Effort nini yo sali? C'est compliqué, moi je te dis, c'est compliqué. Bachef baza trop kuna. Okonégocie, okonégocie, bamosusu baboyi. Mais bon, nayebi ke bana mai bazolanda ngai, balimbisa ndenge tolobaka bongo, batika biso mosala. Biso tobeti soki ba 13 ans tozobeta te, ezosala biso mpasi, ozo comprendre? Chief Joli Basole. Nde naza efuna lia na moi. Pasteur. Boss ayebi funa lia ata liloba moko. Ah, il faut lia liloba. Nakozwa ata verset monaki etanga. Obligé. Ah oui, c'est bon. Oui, Tata, continuez la réflexion. Sikoyo ndenge eza wana, bazalaka na réseau na bango ndenge bango balobaka, biso mpe tokoloba no, balimbisa biso, tobeta baconcert na biso, esala bien. Mais Befort, on est déjà à titre personnel, Adolphe Dominguez. Te, mais fort ezali, eza lokola, bon, on peut pas étaler ça ici parce que basecret professionnel, faut kobomba yango. Moni comprendre? Ok. Tobombi. Tobombi. Merci beaucoup. Donc Adolphe Dominguez. Napesa bango te. Ah, pesa, pesa bon, mais ta démission d'ailleurs, pesa. Donc nazopesa bato nyonso bazolanda ngai, napesi bango mbote ebele. Tozala bomoko, tolinga mboka na biso, mboka na biso ekende bien. Bato baliaka 3 fois, 5 fois par jour. Kutu babenga yo te na mesa, yo moko kutu na cuisine, ozwi biloko olie ndenge yaka na ndako. Ndenge boyaka, bozwaka bajibe. Na pigeon. Bato to ezala bongo, tolingi bato to ezala bongo vraiment. Nakoremercie lisusu koda mboka Willi Musheni, Willi Musheni. Na remercie Paul Mwila, nabosani te Thierry Mbala, Papi Chuma. Donc bango nyonso, batutu mbula moko, batutu nabosani te Grâce Kibanda, manager. Tozoyoka su son te, na comprendre te. Donc vraiment basere to baza na balondres, na babelgique. Donc bino nyonso vraiment bosoutenir baleki na bino. Donc kala te tokoya mpe na Londres kuna mwa tour. Esala bien. Esala bien. Alors tata va préparer nzembo moko avant tozwa susu diru. Nga na profiter na présenter ba condoléances na toute la famille Eri, ndenge tobungisaki ya José Eri Mukendi, akufaki depuis semaine passée. Alors lobi eza levée ya corps na morgue ya clinique Bondeko na 10 heures, pe enterrement na Mbetseke. Donc ba condoléances na toute la famille Eri, la famille Balsomi également. Merci à Grand Théo Balsomi. Et puis il y a un ami, Charlie Ponda Modogo, oyo akufeli grande sœur na kombo ya Hélène Loba Ponda. Donc matanga eza na avenue Kiabola na Kasavubu na camp Christ Roi. Ba condoléances na bango nyonso ndenge baza kolanda biso. Yves Maswa, Silva Fimbo, de très très bonnes choses à vous. Eric Mukweso Masolo, la maison Ephraim. Alors, Nana bosana, on a profité pour ntango ça kobosana te nango nanu bango. Pardon. Donc vraiment naza de cœur, grand frère na biso moko akufaki, Jean-Pierre Chérif Kimbondo. Ah ouais. Aza mpe na ya na ngai, ya na biso, surtout na bamaster. Donc vie na biso vraiment pai azali, Nzambe azwa azala na pe na bana na ye, famille mobimba, badado, bino tu. Tata Mobiti, baoyemba kala te, mais question moko. Outi oloba makambo ya poto ya balondres, baétats-Unis, faut kende. Il y a ton frère qui a joué Accor Arena Hotel Bercy na kati kaka ya baconfusion, babeti quand même ya Santeta, abeti eleki nango mpe ndenge eleki. Tata, oprojecte nao date moko te mpo makambo apparemment ezofungwama? Non, wana eza question faut tuna na manager Jean Musafir na PDG Kashala na Paris. Bazopréparer, effectivement bazopréparer mwa eloko moko. Donc laisser le temps au temps, quoi. Donc nous, on laisse d'abord le temps. Oza pressé te? Non, bango bazosala bamakambo na bango. Soki babiki non, date eza calé, nous on va annoncer. Mais pour le moment toza na politico, babarbara Nadine bazozela, donc bathierry Mofila bazozela, bashadrak bazozela, bayaison déjà bazozela. Donc bato tu bazozela, Kams V12 ya na ngai bazozela biloko ya bien, quoi. Politico toyoka yango, mais amitié mpe quand même ezalaki mwa tala yango. Ouais. Mama wana yaki mama nzembo na amitié ya mama nakongela lele, nayembelaki vrai nzembo. Ok, alors Adolphe Dominguez live. Bize na française. Ndakana mibale lude, tosangana, totombola bolingo na biso. Ozali yanganga mpe nazali wayo, nalali nazolota ndoto ete wamu nasumuka na pongi 2 heures du matin, incandescente lokolanga na boma de testament. Moko Ancien Testament, moko Nouveau, mosusu napesa famille na ngai, mosusu napesa na ete wamu. Nabengi des avocats po ba promulgue epesa confusion te na famille na nsima na ngai oyo. Encore. Plusieurs na français ebandaka na mibale mule tosangana totombola bolingo na biso ozali ya nganga mpe nazali ya yo nalali na solota na ndoto mariele wamu nasutuka nakoki 2 heures du matin ekate nzambe lokolanga nakoma dejesama papa ancien moko nouveau mosusu napesa na bafami na ngai mosusu napesa na arete wamu nabengi des avocats po bapromulgue wepesa confusion te na famille na nsima na ngai. Ah, te, pardon. Nzembo nayebi nango honorable triple brassard sœur na nga Arete Wama nakola na ye na poto. Sœur na nga Arete Wama aza na suka na rumba. Une battante, une guerrière. Vraiment. Une dame, je sais pas comment dire quoi. Azala béni quoi. Azala béni. Alors, merci beaucoup Tata Mobit. Tozokende na biso tuka na ba 10 15 minutes. Alors, Politico tokozwa ngo quand? En tout cas, si tout va bien, bakenda nano kokanga photo. Où c'est? À Paris. Bakangi photo ya album te na bacuma bawili bato tutu sololi papa nazongi naye na mondele akanga bango photo. Nga aza complexe ya mondele te po mondele asala mpina motuka mwindu mpo bamonake motu mwindu azalaka moto azalaka na se basali papier hygiénique mpo ezalaka pembe balobake mondele aza propre. Naza complexe na mondele te. Donc ndenge eza wana, il faut compter dans les 45 à 60 jours. Politico faut ezala physiquement. Mais terrain ngo mpo ozomona ndenge eza. Bon, terrain bato ebele bazoprépare soki kaka déconfinement ale. Te, terrain eza nango kaka bongo, terrain eza nango kaka bongo. Soki otonga ndako étage, eza yo. Soki otonga ndako ya étage moko, eza ya yo. Ezaka yo. Yo kaka asala mosala na yo. Moni population eza ebele, bamusicien baza moke. Donc soki yo lelo obimisi ya yo, bato bakoyoka yo, bato na yo. Nga mpe so nabimisi, bato na nga bakoyoka yo, bakosala nzembo na yo, bato bakoyoka. Donc oza yango te oyo te. Namoni message moko un peu curieux. Il dit que Adolphe, tu le connais très bien, Gouve de Kassai, Dieudonné Piemé, je ne sais pas. Si. Ah bon, il est très bien. Si, napesi bon dimanche, Gouve. Ok, merci beaucoup. Alors, Tozoki Malé Malé, Adolphe Dominguez, est-ce qu'il y a un message particulier? Non, mais pour le Congo d'abord. Il y a musique qui n'a noté pour le Congo. Pour le Congo. En rapport à makambo tout ndenge ozoleka na mboka na justice, kokanga bato, tout ça. Non, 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 yokanga na loba. Problème ya te, tata. Nga mpo na ngai en tant que artiste, ndenge touti koloba mpo na Congo, mutu faut aliaka ata à son aise na ndenge ya libumu na ye, ndenge bango bayaka ya fungoleka fuka azwi bajie azwi babuda bato tufu ezalaka bongo. Donc biso tu tosoutenir président de la République mpona makambo na ye ekende bien. Donc vraiment, congolais nyonso epai azali ayoka ngai, confinement balobi lundi. Lundi déjà. Tant tozokota ville wana, 1 mètre distance ezala, vraiment distance ezala, kosukola maboko pambapamba. Atokendeki bapere aleki, faut sukola kaka oyo mosusu pere aleki aza nango. Donc bandeko na ngai na Goma, Bukavu, Kisangani, Kindu, Maniema, partout, vraiment napesi bino mbote makasi. Makambo esila, tokozongela baconcert na biso kaka ndenge toki na baprojet na biso, tokozala kimia. Profite napesa mpe bana na ngai nyonso mbote. Te, avant pesa bana mbote, oza na mwana moko ose distingue, aproduisaki Amitié, Adam Politico, ye kaka wana bambongo nango moko ti wana bambongo nango moko, toyebi oza patron. Non, ngai mbongo te, ngai aza patron te, yoka te nalela mbungumbungu. Adam de patron. Ye patron, ye aza patron na compte na ye, abetaka football na ye. Petit bakala te bape ba Chelsea, bandeko baya kolia mwana. Donc petit azosalisa bavie na ye. C'est lui le producteur à Politique. Tutu moto azolia mingi, nga te. Bato basala baprogrammation baolia trop. Donc biso tozali, donc bazala calme, bato balingaka biso. Très bien, alors, na mbote, zwa mbote ya Yakoko Pata, un grand inspecteur na mboka na biso. Wana ve na ngai, napesi ye mbote ya Koko, omoni ye. Esakim le japonais. Bon. Ah, ya kwa yebi. Ya koko pata pesi yo mbote ebele, vieux nanga Mustapha Georges bambote ebele, Striol Mampuya et puis Malanda Business avec Freddy Takidi, Olga Lipemba mwana ya suka mwana na route Mokali, mwana mungala na route Mokali et puis madame Ruth Veya Ruth Ngenganze ya Veya Mbata mwana Barumbu, président Yoa Kongolo bambote staff Igwe na staff le whisky. Tata toyo eloko ya suka après napesa maloba suka so mpo olinga ba se présenter ou bapesa. Ba se présenter, babwabwa mwa bato na tobandi kote oyo. Bato ya nyongo baozela bango na baozela bango, voilà, banda makoso ozwa ye bien. Zwa ye bien mpo ayiba ye mpe bien bien oseka. Oui. Patron mpe napesi nga baopportunité ya makasi na mboka oyo. Nga ete na oyebana lelo. Bayebaka Giras Mabiala azali mpona Serge Mabiala osala mpe makambo. Wambote. Na minute oyo mpena donc toza kaka na politique oyo patron azoloba. Pesa ve Johnny mbote, Johnny Alai. Ya Johnny Alai, Gloire Malenga, ya Jimmy na Tui, ya Motema Mama Bobi, Blaise Konde. Merci beaucoup Gires Mabiala. Ouais, moi c'est Doularen qui s'est doulé, Mfumo Doula, deuxième c'est le plus célèbre. On a fait Mbote na avocat Mberi le bâtonnet le plus célèbre. Oui. Mbote na boss 15 Okito construction. Oh 15 Okito, 15 Okito, 15 Okito, 15 Okito. Mbote na Patience Kitombasi, hein, honorable moi ya paye. Toujours à Bamba 30 $. Merci beaucoup. OK. Ouais, moi c'est Deco Disquin sur Ayebi Ayebi. Napesi mbote na nga na ya Ison, gare centrale. Yannick Sukami le manager, napesi bato ya bureau Val mbote, ba master na ngai, bonne guérison ya Bwisi Nkewa, master na nga. Del Pipi Del Piero place oza na palais, napesi yo mbote na mère Aimé. Bato nyonso balingaka Deco, donc cité vert bana nyonso petit Lemi master na nga. Bato tout Olivier Mirali na Paris, Thierry Mbala. OK. Merci beaucoup. Miguel au fidèle. Chef d'orchestre. Chef d'orchestre. Miguel Lisele, tourneur à Boka, tourneur à Spé. Aka na 28 millions de dollars. Eza 2 millions. Et pas 30. Voilà, napesi mbote na nga na PDG Jonathan Mutambala. Ah, Jonathan Mutambala, oui. Jonathan Mutambala, napesi mbote na ndenge boss na nga alobaka mwana mokonzi aza mokonzi, mwana lion aza lion. Mwana Abed Mandala, le grand jogo, le grand joueur, kani kosola nyonso bango libanda en tout cas. Miguel yo le chèque à tourner, fidèle toujours na bongete na Mama Umba. Merci beaucoup. Yaya. Moi c'est Amerigo Bass. Ah. Amerigo bina yeyo mokolo Oasis oyo ezobetaka bajour. Mbote ebele na Shadab ya Pili Mokende Mokonzi. Mitterrand Kisakisa. Oyoki. Sarah Lomami ya pembe. Bongo bana kote na bino. Non, c'est Alain Molai transport propre. Donc oncle Bina hein, Arpes Ngonda. Mokonzi ya marché ya Kaluka. Donc nabwaki mpena oyo nabwaki ete ebaka azosola te. Azosola te. Très bien. Alors tosuka. Djerba, maître Djerba Fakota. Ah. Magic Cloche, soliste ya bino ye, donc nzembo na nga kala mingi te koyoka yango. Descendant féminin, donc ya Maiki Mwanangele, yango na kopesa mbote na Manu Schengen na Londres, Manu Schengen, Stanislas Elese le lion de Rotterdam, sans oublier mon vieux Mao Kazali. Na kokozala ya Laurent Sikute. Vieux na ngai nalingaki trop Aimé Wawa. Donc, ya Bina. Bon, faut club ya Fred Hotel Kozi Golf, toujours na ta Bruno Lubika BN. Bon, ma propre. Bon, ma propre. Donc, Merci beaucoup. Alors, Tata, maître Djerba, oyebi ke ye mpenza tata nani maître ya spe boye ya beauté boye banini na kati ya administration porte parole ya maître. Non mais omoni maître Djerba nayebi bato bamona ye. O basi bayebi ye. Donc maître Djerba ye wana mikolo kutu bango bayibe ye na orchestre moko. Bango babi bon sikoyo moto ekwaka ye. Tabalo fungela moto po. Nga moko yebaka na ba maître ne bakengela ye ba. Yo okengela moto te. Danger esimba te. Ye mpenza porte parole donc télévision c'est lui. So ba artiste baza empêché. Ye nde. Boyambaka ye bien. Déjà bino boyambaka ye bien. Chaîne nyonso bato tolanda biso. Maître Djerba aza marié. Aza marié déjà po beauté eleki makasi na nzoto. Nazobanga aza marié. Baseko okota ba Burundi bangi baobenga ye. Maître Djerba, liloba moko na numéro ya téléphone mpona président na Adolphe Dominguez. Oui, liloba eza kaka ke politico tokomi déjà na suka. Kala te vraiment album ezobima. Bon, mpona contact, bato ba contacter mpo bayemba bango. Po boss na nga aza livre ya ba chanson. Tokozonga mwa 48 heures. Mwa 48 heures tobakisa ata mwa deux chants. Donc na bato alima banga babwaka bango babima na disque po disque ezo frappe ya grave. Ndako mikolo tozopema te, donc nga mpena mosala ekomi mosusu makasi, bajournaliste bazoya na ndako ya niveau ya koloba kutu te. Donc numéro ya telefone eza plus 243 ya Willy Musheni koda mboka vie na nga, plus 243 81 140 81 33. Bandela. Plus 243 81 140 81 33. Donc c'est ça. Mbote mibale. Mbote mibale kaka na Mala Abdallah, le grand mwalimu wana mpenza oyo yanga ya motema, na madame na nga Rachel Chibola. Brian na bébé Ethan wana bana na ngai. Merci beaucoup, Maître Djerba. Adolphe Dominguez, en tout cas, tokomi na suka. Yo oza mutu mpenza ya kochanger na téléphone mpo ekomi creux. Donc bamessage etondi, baappel etondi. Oza na félicitation ya bato ebele ya kosakana te. Ngai napesi yo liloba suka mpona opesa bambote na yo. Nazopesa mbote na cousin na nga Papi, ye moko ayebi, Papi Kibonge, napesi ye mbote. Nabosani te Tel Tendai Maboko Bank, nabosani te de tsunami, ye moko ayebi place aza, napesi ye mbote. Napesi bato to balingaka nga mbote, famille Fikiri nyonso napesi bango mbote. Napesi mpe vie na nga Dieudonné Fikiri, le sénateur, le beau, le sénateur Dieudonné Fikiri, napesi vie mbote. Napesi mpe bato to balingaka nga. Donc ndenge nazali aso na longwa, nake epai ya Ison. Nalongwe epai ya Iso, nake epai ya vice gouverneur. Vice gouverneur Mbongo Mbongo Nero. Nalongwe kuna na ye osuka epai ya Willy Musheni. Après ya Willy. Nakelala na moka ya mercredi, tablo ozobunda okota na ville nga alali 3 jours. Donc ya Iso. Egubele ya na se, egubele, egube bapelisa, egubele ebenga na hélicoptère bapelisa. Bapelisa yango déjà. Hélicoptère batya manini. Donc vraiment merci. Merci beaucoup. Merci. Mais liloba moko mpona émission quand même. Non, émission eza très bien. Batilanga nano nzembo ya Cédric Lumbu, Diru. Ah, baotobima nango. Donc mpo Diru, vraiment Cédric Lumbu, nayebi te, sois béni. PDG, sois béni, yo na madame. Lobi tozalaki na kinkoto, olia mbisi na maluku, osala kaka pesa rapport ya mboka malubala malungu, bomonaki nga. Merci beaucoup, Adolphe Dominguez. Tout est bien qui finit bien. En tout cas, aussi si émission na biso ya lelo. Merci na ndenge tata Ocholobawa, monsieur le vice-gouverneur, pour wana vie na biso penda ya ndaku. Mbungu Mbungu Neron, en tout cas, des très très bonnes choses à vous, monsieur le vice-gouverneur. Merci à Debrino Original à Londres avec la chaîne YouTube des Mbanza London TV, au Boland émission. Merci na batutu, au Bazarana biso ya Willy Moucheni, batutu barabien. Eloko mwa moke, quand ça brûle chez le voisin, on ne fête pas quoi. Quand ça brûle chez le voisin, on fait pas la fête. Nina ozongi su na kati ya émission. Naboyi kaka likambo wana, so pa voisin ezobrûler, basala fête. Basala fête te. Vie nanga, vraiment Nzambe apambola yo. Na comprendre déjà. Voilà, merci beaucoup, Adolphe. Nakosani Yves Maisha, so nalongwa mpe funa leka wana. Maisha namoni azalaka mpe na makoso. Yves Maisha azalaka. Mesdames et messieurs, nous avons fini. Merci infiniment à Adolphe Dominguez. Merci de nous honorer. Nazik Sabango Tranche Musique à Lelo. La rediffusion na sur lobi otalango avec beaucoup de calme monike au solo qui top l'équipe bien demain lundi à 13h45. On a la Sembo avec Ndeko Zulu pour planifier bosalango samedi et on a bien. J'ai dit merci à toute la grande équipe technique. Serge Makoso, merci beaucoup. Kupar Bola, Rodi Louadio, Freddy Takidi, MCB Amatimba, Samson Ilunga, Soulemboyo, Joël Pembele, Serge Kouilo, Guy Poutou. La rediffusion se demain à 13h45. On va se retrouver le dimanche prochain. Willy Musheni, zala mobali ya Rita. Debanza London TV e chaîne na biso ya sireya ona YouTube, biso nyonso tos'abonner. Debanza de London TV ngoya oyo ya biso, bokozwa bainformation ya sire, bokomona Jamaïka. Debanza TV avec de Brino original. Voilà. Brino e original, ayayaya, Debanza TV, bandeko tos'abonner. Ngai boss de Brino yuka komba boss de un Brino te, zéro Brino te, boss. De Brino de Mbanza London TV. La comparaison n'est pas raison. C'est ba chaîne ekeseni ti. Ose comparer na nani? Eh, de Mbanza London TV, chaîne ya non aligné, yango se compare na mutu te, esala mosala na yango yango moko as. Nakosenga bino bo s'abonner massivement na de Mbanza London TV, eza chaîne kitoko oyo bokozwa ba information en temps réel. Napamboli bino makasi, tala kaka de Mbanza London TV epai ya boss de Bruno ye moko na kilo ya kosakana te. De Bruno babwakaka kaka, on ne sait jamais. De Mbanza London TV nde TV. Nazoyebisa yo, ya na ba journaliste nga na kamwe. Kitoko makasi, ba oyo basala ba analyse kosakana te, ba cerveau elenda ekuba. De Mbanza London TV, abonnez-vous massivement, vous ne serez pas déçus. Kitoko. De Banza London TV. De Banza London TV avec De Bruno original. Voilà, de Mbanza London TV avec de Bruno original. Mbanza London TV. Ba chéri bazotale. Batokota kota ndaku mama totala de Mbanza ngo. De Bruno original. De Banza London TV. Eh, chaîne na biso ya Sireya. Ona YouTube. Biso nyonso tosabone. De Banza de London. Bruno original. De Bruno.